Je veux donner un témoignage. Dans la Nzambe, quand j'ai mis son âge à 12 ans, dans la Nzambe très jeune. Mais j'avais remarqué quelque chose. Partout et tika na okende, ba ko se langa makambo. Ba ko se langa makambo, puis makamba ko se lio pena. Yo moko vandu za concert que na sali yango te. Mais ba ko se lio likambo, pe ba za convaincu que au sali yango penza. Pe ba osuka ka ba obenga na place wana. Ah! Mba li boso e komi na lekisi. Ya mi ba le komi na 2010. Ba ko se linga makambo na ke côté na mbushimai, ba tika li koloba et tika na bande ko vanda ke, ngai na kangisi camarade wa bande ko vanda sangre pa na bango. Famille on a net pas manga ma banga. Nazo na bi na se de doubla qui tonini pour na date bozolo banga na tala kité. Bien nga yango ba poi kondima. To avancer mon quelque temps après. Ba ko se nga maka mosusu. O na linga na violer serment ko bo na era service. To sala ki na retraite na batu nyusu. Na ko violer yango ndenge nini. Na ko mona 4e fois eloko o et se répéter. Et se répéter na bi te il y a un problème. Na ko ti prière. Na lo bi nzabe. Ténèbres où ils ont quitté la vie nanga oyo, ils ont quitté l'aéroport hein, nini. Hôtel nini la vie nanga na tonga qui sans le savoir, pour que elo kwa boe eko mela kanga toujours de manière régulière. Na bondeli, vous savez quoi? Nzamba eko mela la vision. Nzala ki na 6 ans, 6 ans s'il vous plaît. Ovan na ki ngaboa, tovan na moni ma lopango moko ba porte belé. Famille moko ba ndeko soit na entre bango na bango. Deux familles bazo soit na porte oyo na porte oyo bazo soit na. Jour moko na okende wenze na mutu na ngai na za nango lisusu ata mukete nzamba meminga ngo na ndoto pona mona evenement ndenge le kaka na okende wenze batindenga na sombe loko na kutani na yaya moko ya lopangu ya porte moko amoninga Jimmy ça va nabi oui ça va aya sombe linga biskui na zui biskui na sai nini na lie na zongi na ndako. Na ebite soki loko ni tinda kinga na ke na porte o ba yo kana kate wana ke oloba na kutana ki na pese exemple na ya Jean-Pi abetinga na nzela po amona nga na ndako na bino na koseli ya Jean-Pi nini makam na poko ya Jean-Pi azo koza na lobango famille wana bakanga ebitumba nini oyo beta ki Jimmy po kota na ndako na bino ngai na beta ki Jimmy na zo muna susu sena ngo bien na obima na ndako amoni nga bi Jimmy na baluki na koti na ndako abi makamba mino nga na kota te. Alléluia. J'ai grandi, j'ai oublié et makamba moko comme komela nga na vie nzoka za porte o nga moko na sala kinini na fungula nzamba fungolo misu a révélé yo bisika nini problème zo nga zonga wana e batameli place nini